Bandeko, mpe likambo ya kokamwa, ntango azalaka komona se ayokani na bato ya mai mai na basoda oyo ya Hutu, bakota na kati ya basoda ya mai mai oyo Bahutu oyo bazalaka toujours côté ya Est, batantaka un jour bakokɔta na Rwanda mpo basala sanduma, mais bakɔta lisanga ya mai mai oyo lelo bakoma koservir Ngwanda. Basala kokomona ntango bazali kosala baopération na koboma bato na baviol, bazali kokanga bafoto. Bandeko, kaka bafoto wana oyo ezalaka ete soki basi basali baopération, bakangi banini, kaka ngwa ekweyaka kaka na maboko ya bato ya Apareco, na maboko ya Ngwanda. Est-ce bapeuple congolais elobelaka bino eloko te? Oyo bato mosusu balobi Ngwanda nde azali makasi ko te. Bandeko, il faut bofungwama, il faut bofungwama. Tozali koyebisa bino ya solo, bajeu nyonso to Ngwanda bandaki kosala na sese, todécouvrir yango. Baviol nyonso oyo bomonaka na côté ya Est, bandeko, ezali nango basoldat rwandais te, ezali basoldat Hutu oyo ya Bahutu oyo bakɔta na kati ya armée ya mai mai oyo bakoperaka na Ngwanda. Bango nde moto bazali kosala bamassacre bakote wana nyonso. Donc koloba ete na ntango AFDL abandaki koya na makambo babandi kosala lelo, basoda ya Hutu na bato ya mai mai nyonso tu wana basangisi yango. Mais mikolo oyo tozali koyebisa bino, bato bazali kosala baviol mikolo oyo ezali basoldat ya mai mai na basoldat Hutu oyo bakoperaka na Ngwanda. Bondimela biso, sino te tokoyebisa bino ete un jour bokoloba bato oyo balobaki ya solo, mais tozalaki ya kolala. Bamakambo oyo Ngwanda aza kosala lelo ezali neti ntango tozalaki na ntango ya Deuxième République, oyo Mobutu abandaki kolalisa bato pongi na badiscours ya lokuta, kokosakosa, koloba makambo ya lokuta, mpe peuple nyonso azali kondima. Nde babiloko yango oyo Ngwanda azali kosala na ba ex mobutiste oyo bazali awa mpo na kolalisa bato pongi na Poto. Bandeko, bino bato bolobi bozali bato ya mayele, bomikumisaka ntango nyonso na bainternet ndenge tomonaka bokomaka, mais biso bato ya Zumel mili tolobi boza mayele te. Est-ce ntango bazali kozwa bafoto ya bato oyo ya bamama oyo bazali violé na Est, bakangi bafoto yango na moment oyo basoldat bazali koopérer na acte na bango ya baviol, alaprès Ngwanda alakisi bino, abolobi te tala ndenge babande kosala makambo te. Bandeko, basoldat soki bazali kosala makambo ya viol, ezalaka makambo moko ya secret entre na bango, jamais bakoki kokanga foto mpo boko. Bandeko, bokota même na bainternet, bokomona bafoto mosusu oyo Apareco to oyo Ngwanda aprésenter yango na internet. Bokomona basoldat mosusu bazali kosala viol, bazali kokata ntango mosusu mama bapoils, bamosusu bakangi maboko, bakangi banini, bakangi foto. Boyebisa biso, viol nini esalamaka na appareil ya foto pembeni mpo bakangaka baaction nyonso bazali kosala? Boyebisa biso. Alors biso nyonso toyebi ndenge baopération ya makambo ya viol ya basoldat esalamaka, balingaka kutu témoin ezala te. Mais lelo oyo Ngwanda azalaka komona, lobilobi abimiseli bino foto ya bino, botala ndenge basoldat bazali kovioler. Bandeko, ezali na yango kaka babiloko na ye. Toyebi Ngwanda malamu. Bandeko, bondimela biso. Tala ti lelo, Ngwanda azali kosala jeu moko na côté ya Est. Yango namoni mokolo oyo bamindele bazwaki décision, bayebisi ke Rwanda na Congo bayokana mpo bacréer force moko boye. Ntango mokolo bacréaki force wana, basoldat ya Rwanda baye na côté ya Est na ya Congo, bomoni ndenge Ngwanda adasukaki, akomi kokosa basoldat na baye mpo basilisa bapeuple congolais te. Agangaki, asilikaki. Mpo na nini? Ayebaki ete baopération na bango ya molili oyo nyonso bosalaka na côté ya Est, oyo nete ezalaka baarme na ye, mpo ete soki likambo esalami, bakangeli ye bafoto, batindi koto, alakisi na bapeuple. Amonaki ete bake kobarrer, kobebisa mission. Yokanisi soki neti ndenge ezali wana, soki lelo Kongo na côté ya Est calme ekoti, makambo nyonso kimia, Ngwanda koloba nini? Ngwanda mpe. Akokota mai. Yango wana bomoni ete ye ntango atelemaka ba mama viole te, ezalaka kutu ye azosepela mpo mission na ye nde yango wana, raison na ye kaka yango wana azali kotelemela oyo makambo yango ya baviole. Lelo okoloba 6 millions, lobi okomona 8 millions, lobi kuna okomona 10 millions. Kochanger na kochanger kaka. Bandeko, bofungola miso. Mpe tokoyebisa bino, bandeko, bato oyo bazali na politike te, bazali bayebi sansi ya politike te. Ti ntango balobaka ete Ngwanda oyo asali pembeni ya Mobutu, o oh, conseiller spécial, o oh, asali na nini ya sécurité, donc namoni ete azalaki na ye kaka bandi na kati ya gouvernement wana, abandaki kosala kaka makambo ya kibanditisme, parce que moto asali 32 ans, il faut azala na expérience. Ndenge lelo toza komona bapapa mokolo ya pombo, ndenge toza komona bapapa Kengo wa Dondo, mais ye aza na expérience te. Mpo na nini? Bandeko, tokoyebisa bino, depuis Mobutu akima, depuis Ngwanda aya awa na Poto, bandeko, Ngwanda atikala nanu kodémontrer vrai politique mpenza te ke oyo ezolakisa ete moto soki azwi Kongo lelo, mboka ekokende boye. Ye kaka makambo ya kicriminalité, makambo kaka oyo tosimba baminduki, oyo boye boye, oyo namonaki makambo boye kuna, oyo batindelaki nga bafoto ya makambo ya baviole kaka wana. Mpe bandeko, botala ndenge nini, ndenge balobaka ete tata oyo aza moyibi, soki aboti bana aza kosala mosala ya moyibi, bana wana mpe bakolanda kaka lokolo ya tata wana. Me botala sikoyo bato balobi ete bango nde bazali na Poto, bango nde bazali na expérience, bango nde bazali mayele ndenge bakanisaka. Me botala lit na bango oyo Ngwanda alakisa bango, bamaloba nini oyo balobaka liboso ya kamera, oyo balobi ete bango nde bazali kosala lit mpo balibere mboka na biso Congo. Bakolibere mboka na biso Congo na makambo oyo ya bozoba oyo balobaka liboso ya kamera sans même ba se rendre compte na yango. Nde bato ya biso bacongolais tondima mpo tozala nsima na bango, mpo lobilobi soki bazwi mboka, eske mboka yango ekobonga to mboka yango ezali kokende kaka na dérive? Bandeko, bolanda nano makambo oyo bato oyo balobaka liboso ya bakamera, oyo babibengi baleader congolais, oyo na bana na bango oyo baformaka, oyo babengaka bango basoi-disant bacombattant, biso tobengaka bango bakuluna. Bolanda bamakambo oyo balobaka liboso ya bakamera, ebongo botala eske bato lokola bangwanda bazali komériter lelo ke bapesa éducation ya malamu na bapeuple congolais. Mpo lelo oyo bakomi koloba ete bamusicien nde bazali kobebisa bato, oyo bamusicien nde moto bazali koloba makambo ya mabe. Mais sikoyo bato oyo bazali kobenga ba ex combattant, bana ya kuluna oyo bino boformaka, banani bazali kobebisa bango? Toloba mpe maloba oyo bango balobaka liboso ya bakamera, ezali bamusicien congolais to baleader congolais oyo babengi baopposant bangwanda oyo bazali koformer bango nde maloba wana bango nde balakisaka bango bakoki koloba liboso ya kamera? Bandeko, bolanda nanu bamakambo oyo bango balobaka, ebongo tojuger, toyeba soki baleader wana bango bazali koencadrer bato na bango na ndenge ya politike ya démocratie to na politike ya kikuluna. Bolanda, s'il vous plaît. Papa Motamba atiela biso baimage. Olive oyo mwasi oyaki ya ndumba, Olive oyo ndumba oyo eyebaka ndumba aki obota na bakivu na mibali ya balabala, nsima kozwa mobali oyo atekaka kamunde. Olive oyo mwasi oyaki ya ndumba, Olive oyo ndumba oyo eyebaka ndumba aki obota na bakivu na mibali ya balabala, nsima kozwa mobali oyo atekaka kamunde. Bazoba ya bapoliticien, boza bazoba ndenge boza wana, boza bazoba, bazoba bo bazoba moko. Tshisekedi, oyebi obanda politiki lotaka Mobutu, oyebi bato bakufa combien? Bato bakufa combien? Lelo oyo ozokende mpo président ou bien premier ministre. Donc yo nde mpo botama na Congo, mpo se yo olinga nde premier ministre. Et puis lelo totuna Kengo wa Dondo. Kengo wa Dondo, yo oza nani? Kengo wa Dondo, oza nani? D'abord mpo congolais te, oza polonais, mama aboti aza rwandais tutsi. Otonga ndako wana ndako yo utosa election na lokuta, oke kolala okoti na hotel mais ozolala na jet na oyaki na avion na aéroport ya Mbandaka, olala na kati avion. Yango tolobi ke election eza te na Congo, nous sommes en guerre, aller ya révolution. Naza l'Autriche, oyo ezali message ya janvier, napesi yango lokola général de Gaulle na le 18 juin 1940 akendaka na BBC na Londres, ayebisaki bandeko na ye barésistant ke bosimba minduki, bosimba bambeli, bosimba makwangola, bosimba baflèche, il faut tobunda, il faut tobunda na baoccidentaux, il faut tobunda. Soki bakotinda bino bakobomanga, boya, okomonaka velo tracteur. Moto akobangisanga na Kongo wana aza te. Bolesaka ngai te, nga kutu na courage na mbanda nakoteka safu, nakoteka pilipili, nakomema kwanga mama na mutu. Bo batia bino vi na bino lelo, batoto baolia mbongo ya Congo, richesse ya Congo. Bobanda vi ndenge nga na banda vi, si bokoka. Richesse ya Congo eza ya bino na bamama na bino, Congo na eza ya bino. To biso tokotama na Congo, tokufa, tokotikela bino nyonso, boliaka na mindele.